Maï, Mabélé, Moto, Moupépé. Natango ya kala wala kutu koyeba teke ngana kubotama bakongole bakendaki kobundisa armée ya barwande malheureusement bana mibali oyo batinda kabakende kobundila mboka na biso ba beta bango mabe mukonzi ya armée ya barwande azalaki makasi penza ya kosakana te kombo na ye ezalaki waswami na kutaku Jean Paul mukonzi na bango azalaki na makasi ya mai mabanga moto azalaki pe na makasi ya mupepe. Après mbala moko tokendaki kosala bolingo na sima ya ndako ngai na sheri na ngai mbala moko tokutani na mwana moko ya mobali ya mukie neti kiriku tozwaki mwana yango po to adopte ye malheureusement mwana yango nde aza mutu makasi ayokaka te aza teti makasi tala neti ko tozopekisa ye kosala ba je oyo tozoyoka te tala kotuta na yo zoba me toza na kondimaki avec le makofi na bambata akoyoka po ye nde moto akobikisa mokili oyo.